Bonjour, bonsoir. Napesi ba Congolais mbote. Toyele susu kolobela. Égypte ba bengi président Félix akende kokata makambo na bango oyo ezwi mikolo na Éthiopie. Na banzi eloko oyo babengeli président Félix na yebite soki ezali humiliation to pe ezali honneur na yebite. Mais selon opinion na ngai nazomona ke ezali humiliation. Pourquoi ezali humiliation? Parce que Congo ezali na ba problème très sérieux sur tous les plans. Donc na plan o ezali économique na social wana kotina koloba te. Tozali na plan politique idéal wana pe zatina koloba te. Donc plan sécuritaire donc mawamingi. Donc Congo na ba plan nyonso ezali kokufa. Alors, sikoyo mutu ya ndenge wana azali exemplaire te akene kotelema liboso ya bato pona kokata makambo ya bato. Po quand même ata Bible ezobisa biso ke tango eloko eza na lisu na yo nano longoli te. Donc okoki pe kolongola ya moninga te. Donc na minute oyo Félix ye malgré titre bapesi ye mais azali na eloko na lisu na ye, aza na problème na mboka na ye. Amisala te ke ngana lati costume nazali mona Tshisekedi papa na ngai azalaki flatteur kokende kosenga kambonge pa Mobutu tokola na mbonga Mobutu biso toza danger te wana eza na tina moko te. Mais sikoyo batu bazali komona yo na makambo na yo engagement ozwi. Est-ce que yo sosala dialogue entre Congo na Rwanda? Oluka kosilisa ba makambo yango entre Congo na Uganda? Est-ce que lobele lango ata mukolo moko vandi mo lobike te na utu komona Kagame na ebisi ke na mboka nanga na dingite boye d'ailleurs kutu na placer na sale pe fusion militaire na changer ba militaire na kotisi bango na banini boye eloko moko sala te. Siko oyo ya Egypte kuna na Éthiopie yoko kokango yoko silisa yango ozomona ngo te ke quelque part eza humiliation soki nga yo donc nakoloba yango ke na kokota yango te. Mais yo za na choix te ndenge mo pepa ya Kabila oza na choix te parce que engagement oyo zui ya kondima kozali président ya mboka wana. Donc essaye kangi yo na batitre ba pesho il faut kende kuna mais yeba yango ke bako seka yo, yeba yango ke batu wana bako humilier yo, yeba yango ke batu wana bako lobake donc yo zali zoba. Mais je crois que poto kende o ezali makambo eleki na mboka na yo na dibaya kuna na Kasai. Donc mutu na yo ya renseignement aboteli batu mboka mobimba pona kolakisa ki yo za na pouvoir te. Mais yo kandenge batu bazali kolela bandeko to landango biso nyustu ndenge bandeko bazoloba. 52 personnes, dont 36 femmes, 12 enfants et 6 hommes, passent nuit à la Belle Étoile dans la parcelle du député provincial du Mukenge, venu du village Lunganga dans le secteur de Kamwandou, territoire de Dibaya, à 50 km de la ville de Kananga. Ces femmes qui ont tout perdu dénoncent la confiscation de leurs champs et villages par M. Chimanga Chouda, inspecteur de l'Agence nationale de renseignement, au motif qu'il aurait acheté ce village pour ses propres fins. L'une d'entre elles s'exprime. Nous avons traversé des difficultés énormes dans notre village situé à Kamwandou. C'est depuis 2013 que M. Chimanga Chouda nous inquiète jour et nuit sur notre propre sol. Nous avons beaucoup cultivé maïs, manioc et autres, mais au moment des récoltes, il nous envoie des policiers pour nous chasser en disant qu'il a acheté notre propre champ et village pour installer ses carrés miniers. C'est grâce à ça que nous prenons la charge des études de nos enfants et autres charges de nos familles. Et aujourd'hui, lorsqu'on nous confisque ces champs, nous irons où nous exigeons notre terre. Acte qui révolte le député provincial Jimou Mukenge, qui invite ainsi l'État congolais à remettre ces femmes dans leurs droits. Je suis tellement révolté. Nous ne pouvons pas faire souffrir des mamans qui ne vivent pas aux dépens d'autres gens. Elles sont là, elles cultivent, elles vivent, elles sont indépendantes. Et maintenant on leur prend leur champ, on les chasse par un monsieur, un récidiviste.
qui est de l'ANR et qui joue au trafic d'influence et qui terrorise les villageois, là je ne suis pas d'accord. Là je m'inscris en faux et nous allons présenter, nous allons nous plaindre parce qu'il y a eu destruction méchante et il y a eu vraiment des abus avec la police qui l'a emmené là-bas. Signalons que c'est depuis toute la journée de ce mercredi que M. Tshimanga Shuda, inspecteur de l'ANR, incriminé, est resté injoignable. Merci pour la vidéo. Oyo ezali kamo biso to woka mwate ya koboto la biloko biso to yebi ke la plupart ya baluba nyonso te baluba soko pesi bango lupangu na yo afutela suka na yango koboto la yo eloko nyonso kopesa ye suka na yango fazwa yango me lelo yango yo ake na mboka na ye moko muluba na ake na kati ya mboka na ye tala makambo azosala bandeko na ye oyo ya makila mais combien de fois ba Congo, combien de fois ba Swahili, combien de fois bangala, combien de fois yango omoni biso tozali kotelema. Donc Mobutu soka azalaki koboya ke baluba bazwa pouvoir te elingo lo bateke parce que bazalaki bazoba mais baluba bazali faible na esprit bakokaka nzala te donc okoki komanipuler ata na mapa ya pamba omoni ke abomi pe mutu omoni pe asali likambo le voilà mboka eza bien te Félix makambo mboka na osilisi yango te donc mboka na biso ezali na pasi mboka na biso ça reflète misère mboka na biso ezali kotambola te lelo soko lati kosi mokeo nazala ba diamant na uranium bazomona yo tina te na miso ba mindele preuve ke ba oyo ba yaki pa na yo wana soit déjà ba investisseur batika kibino parce que ba yebi ke marche eza bien te bino boza ba envahisseur eloko mo bozo sala na mboka wana ezali te mboka wana ezali détruit mboka wana ezali kotambola eza lokola monde moko ya ba jungle bato baza na kati ya zamba oto benga na anglais jango donc mboka wana ezali mabe Félix problème ezali mais bondi makape batu wana baza batu na bino te baza batu nzambe netu yo bakelio na nzambe yo zali te ke yo nde soki ndenge nini non avant za ndengo wana batu ozo négliger lelo bango batu basala yo koma na place komi wana omoni bango batu basali yo mais lelo yo zo loboke no kata makambo ya batu mais sikoyo makambo mboka no esko so kati yango makambo mboka na yo esko so kati yango donc ezali pasi mais tolanda nanu biso na bino boyo kayango ke Congo ezali pays le plus pauvre na monde à part Yémen ngake mutu na zolo bayango tolanda nanu. La République démocratique du Congo est la deuxième plus grande crise de la faim dans le monde après le Yémen. 13 millions de personnes se trouvent en insécurité alimentaire en République démocratique du Congo, dont 5 millions sont des enfants souffrant de malnutrition aiguë. Merci. Nabanzi toyoki yango. Donc batu bazali ko souffrir na malnutrition. Tozo lobela awa epona économie na sociale. Problème ezali wana Félix yo ye olobiote ba classe ezali ofele. Ngai personnellement na sala ki contradiction na makamba classe na yo wana parce que nga na yebi yango. Na lobi ke etambola kandeng wana te il faut ko activer 3 branches. 3 branches wana je crois que moko pe ezali na kati ya babiloko eye otozo benga na ba épidémie o ya coronavirus. Elinga ko zala wana ke pona ko supporter batu au cas o ezali ke désastre o ezali international. Donc obeti yango mabe oyebi yango te problème ezali wana bino boyebi eloko te ozo yoka ovandi na poto oui ovandaki na poto na mbonga Mobutu mutabokolo tinde komi papa munene ndenge wana osomona yango donc bozali na signe ya angizite ya reconnaissance par exemple eza kofinga te na zobisa yo eza vérité que ça soit papa na bino asala te asalaka mwa muke na oto banako benga soki erza soki loko moka ndenge wana bazongi akena enda azongi asalaki muke na manifeste de l'Ansele ye asalaki procureur général à l'époque o babomaka Lumumba ye mutasinyaka ba papier o ya kobomba Lumumba bebino bolatisa yango epa ya Mobutu mais papa na o mutasinyaka yango babiloko wana azalaka sainte bino bozui ezali incarnation bolatinde shiko nzota papa na bino
Makamazalaki na yango bino bozana yango bozo torturer peuple congolais. Peuple asa pauvre. Image ya Congo ezali changer. Biso tokolaka na tango ya Zaire babiloko ezalaka te. Ata ti Mobutu ndenge kendaki wana tikaki mboka na ye na ndenge batango ezali te. Omoni lelo mboka ekei donc bo sacrifier mboka po bino kaka bozwaka mapa. Bo sacrifier kaka mboka po bino famille na bino kaka mwa groupe wana sala bien o musu batikal soki bakokufa na bango mais bino boza incapable ya kosala musala yango que ça soit na politique. Parce que papa na azali kolinga te parce que azalaki donc incompétent ya kosala musala yango. Bino tunenga bozali wana bandi na bino na bato ya FCC na bato banini bino tunenga bozali wana boza na mémoire muke boza mayele te. Français parler ezali intelligence te. Ezali expérience te. Yo sala wapi Félix CV na yo ezala Kabila CV na bino bosala wapi na vi na yo compagnie no sala na poto na banani total yango toloba boza na expérience te problème yango sikoyo bato bazoloba awake Congo ezali deuxième pays le plus pauvre au monde mais premier pays riche na ba naturel ressources to commandé ngwana pona nini hein pourquoi bino bozali ko banga ba Rwandais pourquoi bino bozali ko telemate pourquoi bino bozali ko lobate botikali bouche be mais ba pesi bino moi miel muke pas même kutu beefsteak to steak bolia mais ezali ba miel mafuta nzoyo ba bino muke tala ndenge comme si bino bokomi ba envahisseur bana na ba mama na ba papa donc bo détruire mboka na biso mais eza problème te peuple congolais papa na bango tant aleli mbongo amoni ka komi peme na kokufa yusi bino ke prenez-vous en charge mais soko lobaka yango kala mbele yepe mbela kimaka mboka wana azalaka opposant zalaka na mboka na ete bakoboma ye parce que koloba babiloko vérité babiloko nga nazoloba o nazoloba siko na banini fayula koloba ngo na Kinshasa te ke Kabila bomi 12 millions de personnes Bemba également ba muziki wala bakoloba yango te aloba yango lelo oyo nani Zambie azobundisa kuna bete ba bombe pona ko sécuriser territoire na ye pona ko affronter oyo ezali implantation eza na Congo. Est-ce que balobeli yango ata na télévision po mona ke Tshisekedi azali ko salela ba Rwandais siko mutandengo wana Egypte ezali ko benga ye akende pona kozwa solution ata pona kozala pasteur. Je crois que il faut ça exemplaire nanda kunayo moi si na yo bana no fuba ça la exemplaire Félix ozali exemplaire te ni famille na yo maman no azali wana za exemplaire te donc bino ko détruire mboka na mboka eza ya bino te Congo eza IDPS te donc ba bino bo achever peuple congolais tant ba mindele bazo ça la statistique que mboka wana ezali deuxième pays le plus pauvre au monde statistique on ça ba congolais te ça ba mindele oyo bino bozo kende kuna soko lati costume na yo meli whisky omoni na ba stress na yo se vimbisi yo déjà komi mutu munene na matama omoni kete yo sokomi eza bongo te problème ezali wana bozonga soki boku kiango te botika mboka wana s'il te plaît boko seminer batute Mobutu abomaka papa na yo te malgré azalaka lokoso Mobutu aboma ye azaka olinga kutu teke mutachi ye maboko ayebaka ke papa na yo avanda wana azalaki ko reconnaître ye ke yende mutasala manifeste ya nsele yende mutasalaka zairisation non yende mutu asinyaka lettre akoboma Lumumba kufa papa na yo Tshisekedi mutaboma ye procureur général de la République na série wana mais famille na bino comme famille sain maman na bino nde maman Marie oya bota Yesu donc bino bakoyi koloba na bino eloko moko te banini mais après tumboka na ya bino te soki ngayo débat o Egypte na kosala yango te débat o Egypte na koyoka soni na koloba yango te parce que oya mboka na ngai nanu na lobi yango te nanu na sali yango te na koyoka no sala oya bapaya te parce que oza na contre-attaque. Donc message nanga pona lelo ezawana peuple na yo kuna na Kasai oyo ki yango bazolela donc implantation ezo continuer na Congo bande koto zalaka mayele
mais tobosana te il faut tomema bato oyo na justice internationale tant bazoloba opposant to opposition ezaka libanda ya mboka. C'est ça la force ya mboka. Donc biso tobanda toujours koloba pona ko éveiller peuple na biso oyo bazana libanda ya mboka to bazana mboka kuna. Donc message nanga pona lelo eza wana nzamba sali sabino nde tokutani prochainement. OK, merci bye.